En fait, les gens, bonjour, j'espère que vous allez bien. Kama oti okomela ngai e nga mo nazokoka kodigere yango te. Naza na compte na banque moko, natiaka mbongo na ngai et tout, e ngai naza na carte na nga e na ndako awa nazalaka na leki na nga e aza na wale, azobima te. Donc nauti komona motu moko abimisi mbongo na compte na nga. Nabengi banque moko, abiki oui, effectivement moto ayaki, abimisi mbongo na compte na yo. E nabengi leki na nga na ndako, nayesi etala place natiaka carte na nga, parce que ye pa ye place natiaka carte te. Mba liboso nayebisa ye kende place boye, tala so omoni carte na nga. Nabengi na appel vidéo, eleki na nga abengi nga, abi na nga oui, crédit carte no yango. Natiki makambo na nde osala na ye ntina ndako, nga mo natali carte na nga, nabengi mpe bango, baconfirme, wabi carte eza ya yo, mais na carte oyo babimisi mbongo. Bon, nayebi te nani asali bongo, mais moto azwi mbongo na ngai na compte na ngai, loba mbongo na ngai nazwa yango na ndenge mabe, loba mbongo na ngai nazwa yango na kindumba. Okindumba mpenza mosala naboyi te, na riska komata baavion, nakendaka kosekisa bato, napesaka bato esengo. Naa na famille riche te, naa na motu te keno lelo so naza nango te osunga nga, naza na ye te. Naka na mosala oyo nasala mpona bokola baleki na ngai na mwa liboso epai biso naye naa kose justifier te. Naye kaka korappeler moto abimisi mbongo na compte na ngai, Gladys, nde na boye fallait na tourne na kati tournage boyo, tourne eza te mpo fallait nabimisa mbongo ya tournage. Yo moto oke na compte na ngai, soki nayebi manière osali te mpo obimisa mbongo na ngai, parce que ngai nde motu nayebi code oyo nabeta na compte na nga. Nazo comprendre te, ezolekela ngai comment moto akoti na compte na nga, abimisi mbongo, tandis que carte eza epa na nga. Ça, je pas compris. Yango naa na posa nayeba pourquoi moto abimisi mbongo na ngai na compte na ngai. Maboko na ngai ekatani nango te, naza orpheline de père, nalela motu te. Ezala pasi, ezala nini, nayaka te na TikTok, nayaka te na YouTube, nayaka te, nalela motu te. Naluka vie na ngai na ndenge na ngai, naluka vie na ngai te, nayebi te, naluka vie na ngai ndenge motu tu abundaka na don Nzambe apesanga. Yo moto ozwi mbongo na ngai na compte na ngai, soki bolie mbongo wana na famille na yo, loba Nzambe moto asala yo te. Soki mbongo na ngai eke na maboko ya moto ngai nayebi, Nzambe alembisa. Mais so nayebi yo te, soki nayebi yo te, toyebani te, nayebi manière osali te mpo ozwa mbongo na ngai na compte na ngai, naoloba mingi te. Faut nayeba nanu. Voilà, nazozela lobi. Lokola lelo toza ya 17 heures, abimisaki yango na 15 heures, tozozela lobi na ntongo nde naokende nayeba na bacaméra soki nakoyeba moto azwi mbongo na ngai, soki na reconnaître ye. Merci. Maboko ekatani te, okatinga maboko te.